Mais liloba wana ekoleka te. Toloba ete le 21 ye na 51 ndenge bayokanaki na Nkolo Yesu, 30 ans ya boloko esili. Mais bato bazalaki kokangama te na 60. Surtout na mosika malgre mokanda oyo bapesaki le 24 decembre 59 mais tala kaka mokili soki omemi verite pe olobi tata Simon Kimbangu azali boye omemi ngambo bitumba. Ba mwana misatu bazali boye ah bitumba. Donc likambo wana elingami te awa na mokili kolobela yango te mais elukaka nde bato ya makasi. Toloba ete ba koko na biso bazalaki makasi, ba tata na biso mpe bazalaki na makasi et sikoyo ekomi tour na yo. Ba musiciens malongo balobi depot ba gardien ya depot musicien zala makasi na mosala na yo kotisa bandimi kasi kobimisa te tozala na maloba kitoko tosala misala oyo nzambe akosepela nango Po soki obeti clairon ekenda na mosika tango bato balandi yo ah ozali compte. Biso na biso ba conflit ezala te tobongisa likambo pona toza na periode oyo ezali ye moko papa Fumalongo alobaki ete litanga moko ya mayi ewuti likolo ekweyi na ocean mayi maningani. Na ba mbisi oyo bazalaka na fond fond baningani. Esika oyo mokili eza ya koningana. Yo mwana tata Simon Kimbangu olobi nini? Est ce que c'est vrai tata Simon Kimbangu aza molimo santu hein? Mais ndenge papa Bobe alobi likambo nyonso permission. Ba missionnaires balobi bon, tolingi toyeba mosala na yo soki eza ya solo. Tobengisi yo, yaka awa na Gombe Lutete. Tango aza kokende koleka yanda après bakutani na ebembe, alamusi yango. Akomi na Gombe Lutete, ba question pam pam pam, eloko nini ezo kolakisa que Nzambe moto atindi yo? Preuve nini osali likambo oyo oyebi penza? Mwana wana kaka atelemisaki alakisi bango, bango nionso bakweyi bazongi sima. Te lumière nini wana yango ebimaki kino baye baye kotuna ah yo oza na mbongo te ozwi mosala lingomba okotonga yango na nini? Ye alobi mbongo na ngai ezali bato. Tina biso tosalaka nsinsa papa bobe aza kolela awa ah, mbongo mbongo pasi eh, c'est vrai toza kotonga lingomba ya tata molimo santu mbongo na ye ezali batu tina tosalelaka nsinsa kambo wana eleki ah, ndele asosolaki molimo ezali ah, Maria bakangi ya amemi ye na bandako na prison Boloko batie na boloko. Tala kaka ba provocation pona koyeba ye azali nani. Motuna oyo batu batunaki ye ya makasi, mire ya prison epasuki na koloba kokanga oyo akangaki. Mindele basopani. Bino batika na bango baza ko continuer ah kaka na mbanza ah tia ye na train ye akokende kote ya likolo na katanga po likambo ezali te wana ba papa kulutu bakongo kinzengo programme boma Aboyi te mais avant nakende namona maman na bana na ngai. Ah non tango ekoki ya kokende kaka en avant. Machiniste en avant. Train eboyi kokende. Ah parce que machiniste yango aza mwindu, alors Senegalais. Tozwa mundele, mundele akoti ekei te. Kino bana bayaki. Ee basosola eloko moko te. Et lelo oyo train tala mokili eza na pasi eza ya kotelema ye toza kokende soki tobondeli te soki toyebi molimo mosantu te tala mokili tokobomba lisusu te po tozala clair hein? Masuwa Nzambe soki apesi nzela te ekokende Toboyi koyeba Nzambe ekokende Pasi ekosila Nkamba mboka evandi Tata Nzambe Nkolo Yesu Tata Molimo Santu Na tango wana train ekeyi. Po soki totii bango na esika na bango te, train eza ya kotelema ndenge mondele asengaki a to demarrer. Ye alobi mama na bana namona bango. Nga nabombi te. Esika nini makambo ekangami? Pasi esila sikoyo te po likambo moko ezangi biso. Kasi na mawa na bango balobi, Totonga Yelusalemi ya sika. Bango bavandeli biso awa, baza kotala. Ntango bazalaki bomoi, bango balobaki boye, Soki toza lisusu te, ntango wana tokoyeba banani yango balingaka biso na oyo balingaka biso te. Loba oza na mpasi ya malade, loba ozalaki moyen. Pona nini toza ko insister likambo ya boye eh oyo nionso bango balakaki biso po ete emonana nionso eza na bible oyo ezali ekeke ya mine ya suka mosusu ezali te. Okoluka moto oyo amonaki liwa moto ya liboso, okolukela ye wapi? Okomonela ye wapi? Mais na tango wana soki ekoki, tokomona ye. Amen. Ye ya liboso, liwa eyelaka ye ya pasi. Okolukela ye wapi okomona ye mais soki tango ekoki okomona ye oyo totangaka Adam et Eve tokokutana tokomona ye oyo totangaki kombo ya Noe tokomona ye Abraham tokomona bango nionso tokomona bango mais tosala makasi Bango bazali kozela biso. Bazomona ete biso nde toza komonisa bango likambo nde esi ekatanaki na yango banda kala. Mais biso blocage, toza kolinga koyeba Nzambe te. Tozotosa te. Mpo lelo tokoti ndako ya Nzambe. Awa tozali esprit eza esika moko tozoyoka makambo ya tata Nzambe. Mais soki obimi kaka tango ba telephone kolela awa mabaku nde ebandi. Ah kuna balobi boye, kuna basali boye. Awa yo ozali awa oyoki yango motema ebebi. Na bateyi ebungi nzela. Tala makambo ndenge ezali, toza na devoir makasi biso ba musiciens toza ba teyi monene mouvement nionso oyo totangami bayembi po ba nzembo toyembaka Nzambe moto atindaka po makebisi ezali mingi na kati na ba nzembo toyembaka.